Alléluia. Jérémie 42, 10 à 15. Kokimate. Shalom, shalom, Zamba Pambola yo mutozwi libaku malamu ya kolanda biso, s'abonner, partager na libondeli na biso balongi. Libondeli ndenge sala yo olonga mama, libondeli ndenge sala yo oseka, libondeli ndenge sala yo oyoka esengo obungisa. Yango s'abonner na libondeli na biso balongi, tango tozo bondela nde tozo longa, partager na mukolo na biso oyo ya libondeli na biso balongi. Lelo tozo bondela pona sujet na biso oyo ya lelo tozo partager na libondeli na biso ya balongi. Donc numéro nanga ya téléphone yango wana sokoza na sujet de prière olingi to bondela pona tina na yo pona likambo na yo, numéro nanga téléphone yango wana okoki kobenga, okoki kotinda ba sujet de prière olingi nini Nzambe asalela yo na libondeli ya balongi. Ozana motuna ya kotuna, ozana likambo ezolelisa yo, likambo eumeli tango molai ezozwa solution te. Donc tinda sujet de prière na yo. Lelo tozo bondela na mukanda na Psaume 25 premier verset. Tutangi na kombo na Yesu Masia. L'Éternel, je lève à toi mon âme, mon Dieu, en toi je me confie, que je ne sois pas couvert de honte, que mes ennemis ne se réjouissent pas à mon sujet. Alléluia, alléluia. Oh, tozo que nous kobondila. David azoyeb sanzamba binzambe bagunda nanga balonga te, basepela na tina na ngai te, basepela na likambo na ngai te. Yango ngape na koyebisa yo kende koyebisa Nzambe na libondeli na biso ya balongi. Banguna na yo basepela te. Tozo kende ko réveiller mémoire ya Nzambe. Toyebisa Nzambe na citation tozo leka. Na ba problème ezokomela biso, banguna na biso basepela te. Banguna na biso ba yoke sengo te pona ntina na biso. Yango lelo na kati ya prière na biso o eza libondeli ya balongi. Mama, libondeli nde ekomiso koma molongi lobi. Libondeli nde ko assurer vie na lobi. Libondeli nde ekokomiso mutu makasi lobi na bitumbo oyo ozoleka nango. Yango omoni ke David azoyebisa Nzambe abi banguna nanga basepela na tina na ngai te, banguna nanga balonga ngai te. Yango biso pe tokoyebisa Nzambe banguna basepela te na tina na biso, basepela te na kozanga kobota nanga, basepela te na kati ya chômage nanga, basepela te na kozanga kobala nanga, basepela te. Toyebisa Nzambe, tokoyebisa Nzambe ke Nzambe banguna basepela te, basepela te na likambo na ngai, basepela te pona vie na ngai, banguna basepela te pona destin na ngai, baloba te ke destin na ngai eza échoué, destin na ngai eza ya kobeba, balonga te. Yango na kati ya libondeli ya balongi na lingo o s'abonner, partager libondeli na biso, partager yango oyo mutu akokota na kati Nzambe wana okaniselo pa kopambola oyo. Yango na yo yebisa yo to na kati ya libondeli na biso ya balongi. Numéro nanga téléphone yango wana mama, papa, ozana sujet de prière, ozana eloko olingi oyebisa ngai po to partager to bondela, numéro ya téléphone yango wana tinda sujet na yo. David alobi Nzambe banguna nanga balonga te, binyemi nanga basepela na tina na nga te, balonga te. Yango biso pe to oyebisa Nzambe banguna na biso balonga te na ba sujet na biso, balonga te pona kozanga kobota na yo, balonga te pona likambo na oyo umeli. Alors je lève mes yeux vers la montagne, d'où me viendra le secours. Le secours est où t'as que payer sous ma sia. Bien on a écouté ça ok. Toke oyebisa Nzambe banguna na biso balonga te, na likambo ezolelisa yo, na mituna na yo banguna balonga te. Yango yebi toke oyebisa Nzambe ke Nzambe banguna na biso baganye te, banguna na biso basepela te pona kana biso. Mama umeli na citation wana bazo sepela, mais David azongaki ayebisi Nzambe banguna na nga basepela te, balonga te
pona tina na ngai balonga te pona sujet na ngai yango tokoyebisa nzambe ke banguna balonga te na likambo na yo yango sujet na biso ya prière lelo eza koyebisa nzambe papa banguna balonga te pona nga banguna balonga te pona kozanga kobota na nga banguna balonga te pona kati ya kozanga musala oyo banguna balonga te pona maladi oyo ewumeli na kati na nga yango koyebisa nzambe banguna balonga te pona maladi oyo nazobela sujet de prière na biso ya lelo oyo tozobondela lelo oyo tokokotela yango mozindo eza koyebisa nzambe ke papa banguna na nga balonga te basepela te mpona ka na nga basepela te mpona ntina na nga kozanga kobota na nga esepelisa bango te papa na bota papa na bala papa na nsima oyo eza promese oyo prometaki ngai oyo opesaki ngai nazwa yango na kati ya libondeli na biso ya baloni yango nazokoyebisa yo mama s'abonner partager libondeli oyo tobondela elongo po totoyeba kosimba oyo ya biso ya motuya nzambe abongisaki mpona yo. David alobi na nzambe abi Éternel, je lève à toi mon âme, mon Dieu, en toi je me confie, que je ne sois pas confondu. Abi na yoka soni te banguna na nga balonga nga te. David alobi banguna basepela mpona ntina na nga te baganye nga te yango na libonde sujet na biso ezake ngolo banguna balonga te basepela mpona ntina na biso te banguna balonga te na likambo na yo banguna bazwa place te banguna basepela te balonga te balobake lisungi eza te mpona yo yango mama kende kobongama tobondela na kombo na Yesu Masiya. Nzambe tozopambola yo boyenge bene toye liboso na yo po yo ndoza assurance yawe toye koloba lelo papa banguna balonga te papa pona sujet na ngai ya kozanga kobota kolo banguna balonga te pona sujet na ngai ya kozanga musala papa banguna balonga te yawe na ye pa na yo nzambe ya alliance na ye pa na yo kolo banguna balonga ngai te banguna basepela na ntina na ngai te banguna balonga ngai te yawe yango na ye pa na yo nzambe banguna na ngai balonga te yawe telema mpona likambo na ngai yawe justifie ngai yawe défendre cause na ngai keno oyebisa nzambe adéfendre cause na yo nzambe ajustifie yo nzambe alongisa yo na bitumba obunda nzambe alongisa yo na kolelo olela loba na nzambe na ye liboso na yo nzambe banguna na nga balonga te nzambe ajustifiaka nzambe akonsolaka nga mpe nzambe na nga telema mpona sujet na nga telema mama kendo oyebisa nzambe abundelo na libala wana abundela yo na kati ya kobota wana abundelo na maladi wana kendo koyebisa nzambe nzambe na posa na yo nalingi ka yo justifie nga nalingi ka yo façonner nga nalingi ka yo salela nga nalingi ka yo tombola nga kende koyebisa nzambe na posa na yo na bomoi na ngai nalingi yo longisa ngai nalingi yo salela ngai oyo nanu namona te na kati ya vi na ngai nzambe longisa ngai kolo banguna balonga ngai te banguna basepela mpona sujet na ngai te banguna baloba te ke baganye nga nzambe telema mpona nga telema mpona ndako na nga telema mpona libota na nga telema mpona bana na nga telema mpona citation na nga nzambe na yo kotelemisa yo mosantu na otelemisa yo mpona basitation na nga mpona soni na nga nzambe telema banguna balonga te baloba te place lisungi eza te mpona ntina na nga nzambe alola banguna na nga balonga te lwa libota na nga elonga te condamnation elonga ngai te coutume elonga ngai te maloba baloba elonga ngai te oyo basalaka elonga ngai te nzambe telema mpona sujet na nga mpona ntina na nga na ye pa na yo nzambe yo nde elonga na nga na ye nde pa na yo yo nde makasi na nga papa telema na likambo na nga papa telema na kozanga kobota oyo yesu telema papa mpona citation na nga na osenga osekulu na yo yawe telema na kozanga kobota oyo papa telema yesu telema banguna balonga te yawe nazosenga lisungi na yo yawe naosenga makasi na yo telema mpona nga telema yo justifie nga telema yo défendre cause na nga
Au nom de Jésus, toi que nous kobondia, oh que nous koyebisa ensemble, papa na lingo salela ngai, na lingo mumoni sama, pona tina na ngai, Zambe salela nga bolamu na yo, Zambe justifie nga, beba Nzambe na lingi lisolo ya sika, ebeta mapona nga, Zambe salela nga, Bible lobi, recommande ton sort à l'Éternel, mais en lui ta confiance et il agira. Que nous koyebisa ensemble, na otielo motema, pona vi na nga, nazo tielo motema, pona bana na nga, nazo tielo motema, pona mosala na nga, nazo tielo motema, pona délivrance ya vi na nga, nazo tielo motema, pona libala obongaka te, nazo tielo motema, pona basitation elelisaka nga, Nzambe nazo tielo motema, yango nayokisa soni te, nayokisa masoni te, banguna na nga balonga te, banguna na nga basepela te, Nzamba mawa, telema pona nga, telema pona bana nga, telema pona vi na nga, telema pona ndako na nga, kende kobondela papa, kende kobondela mama, yebisa Nzambe, nazaka na yo muta makasi na nga, nazaka na yo assurance na nga, nazaka na yo appui na nga, nazaka na yo makasi na nga, kende yebisa Nzambe justifie nga, kende yebisa Nzambe banguna balonga te, yebisa Nzambe pona nga banguna balonga ngai te, yawe balonga ndako na ngai te, yawe balonga vi na ngai te, balonga bana na ngai te, balonga libala na ngai te, yebisa Nzambe banguna basepela te, pona sije na nga, pona tina na nga, baloba te ke Nzambe bisunge eza te, papa telema, kene kotelemisa Yesu, baye kontango mbongo yaki makasi, mupepeye batelemisi Yesu alamukaki astopaki mbonge wana, yango mama kene otelemisa Yesu, na mbongo etelemi yo, mbongo yango nini, libala wana elingi kufa, mbongo yango nini, mbongo eza te, mbongo eza nini, maladi, toyebisa Nzambe, papa na yo otelemisa yo, yo stope mbonge oyo, nayebi te mbongo ezolelisa yo, nayebi te mbongo ezolekisa na ndako na yo, maladi oyo umeli, libala elingi kufa, bano bazoyoka te, kene oyebisa Nzambe, na yo telemisa yo, lokola bayekoli, batelemisa ki okolo, yo stopaki mbonge, lelo stope mbonge na nga, oyo ezolelisa nga, oyo ezomema nga soni, oyo ezomemela nga humiliation, papa stope mbonge wana, po ete Bible lobi, tu es le même jour aujourd'hui, éternellement, au changer te, lobi lolengo salaki na bayekoli, lelo poza na tina na nga, lelo poza po na ngai, lelo na yo telemisa yo, na mbonge ya ndako na nga, na mbonge ya bana na nga, lelo na yo kotelemisa yo, mosantu telema, longola soni oyo, longola humiliation oyo, longola loi oyo, babi basi bakobota te, babi biso tobalaka kaka kobota te, babi biso tokobota te, biso tokofandaka kaka boye, Nzambe telema stope mbonge wana, telema stope mbonge wana, telema stope mbonge wana, pona likambo na nga, mama bondela, keno yebisa Nzambe, a justifie yo, keno yebisa Nzambe banguna balonga te, banguna basepela pona tina na yo te, David alobi Nzambe, banguna na nga basepela te, keno yebisa Nzambe, papa banguna basepela te, pona tina na nga, pona imilia basepela te, pona kozanga kobota na nga, pona kozanga libala oyo, banguna basepela te, Nzambe kota likambo na nga, Nzambe justifie nga, Nzambe kota likambo na nga, Nzambe kota likambo na nga, kene olamusa Yesu, pona dossier na yo, oyo ewumeli, kene kolamusa Yesu, pona problème oyo, ezwaka solution te, kene kolamusa Yesu, oyo ba Yesu telema, na citation na nga, na libota na nga, na bana na nga, na zadi lelo oyo, na komi na 40 ans, libala ezoya te, na otelemisa yo, po eza mbonge ya destin na nga, eza mbonge ya vi na nga, papa telema, libala ekota, papa telema, Bible elobi, akopesa biso kaka, oyo eza désir ya motema na biso, désir no eza nini, lakisela ye, oyo eza posa ya motema na yo, ye akopesela yango, pe akokokisa, oyo eza posa ya motema na yo, yango kende kokota lisusu, oyebisa Nzambe, na ye liboso na yo, papa kota likambo na ngai, banguna na nga balonga te, banguna na nga basepela te, pona tina na ngai, pona vi na ngai, pona bana na ngai, mobali na ngai akei, mobali na ngai akimi nga, lobala Nzambe, stope mbonge oyo, yo ndo simbaka mitema ba roi, yo ndo bukaka motema ya ba roi, yo buka motema ya roi, oyo Esther, tango ayokaki lisolo, bayebisi akoti mabondeli, ake kobondela, asali préparation,
humiliation po ayamba roi motema roi ebukanaki liboso na Esther yango konoyebisa nzambe nga mpe yango ebukana ya motema mobali wana ebukana nzambe oyo nyonso batie haine elongwa nzambe banguna balonga te banguna na nga basepela te mpo na ntina na ngai au nom de Jésus, au nom de Jésus. Donc nous kobondela okende oyebisa nzambe nalingi osalela ngai nalingi nalonga nalingi nabeta lisolo ya sika loba nzambe pesanga lisolo ya sika na kati ya vi na ngai nalingi lisolo ya sika ekota na bomoi na ngai nalingi lisolo ya sika mama nayebi te omesana kovivre masolo ya kala eza ya humiliation masolo ya kala eza ya soni bayeba oyo na lisolo ya kala ke obotaka te bayeba oyo na lisolo ya kala ke obalaka te bayeba oyo na lisolo ya kala osala kate bayeba na lisolo kala ke yoza etula ke yebisa nzambe na lingo pesa nga lisolo sika nga pe na bala lisolo sika nga pe na bota lisolo sika nga pe na sala lisolo sika ona ne sale mate e sale malabo moina ngai yango ke ko yebisa nzambe na kombola Yesu Masia nzambe na yo bonde la papa liboso na mo santu na Israël yo ndo pesa ka lisolo sika yo pesa ka lisolo sika na Esther yawe lelo penga pe pesa lisolo sika na mama oazolela na mama azoluka isungi amesana ko vivre ka ya kala amesana ko vivre ka oya soni amesana ko vivre ka humiliation mais lelo nzambe na osenga lisolo sika e pesa mela na papa amesana ko vivre na médiocrité amesana ko vivre na humiliation lelo pesa lisolo sika ya honneur lisolo sika soko amona ko zaki inutile soko amona ki azana projet mon côté sur yo alingaka permettre te combien de personnes au basala ka ba projet ka po yo kufa no kufa te poani po il faut loko moko kokisam et loko wana ça que témoignage wana il faut bimala kati na yo muto zaki ko bota te yo muto zaki ekomba yo muto zaki ko sala te yo muto bala te o bala po te misala wana o Yesu asaleli yo eganga tika te nzambe na lola apambola yo. Jérémie 42 10 à 15 Kokimate.